or la papa eza na tata moko azali na biso awa autaki na katanga aza na témoignage oyo avivaki to ndenge bafandaki na papa Simon Kimbangu na Lubumbashi ye amoniki akomine mpaka aboyi kokende na témoignage wana. Donc, banda lobi tatango atungisaki biso mingi ke kaka lobi mardi fo eleka pamba te soki lobi lobi naza lisusu te wana nake na niongo yango tokosenga na papa Sirvin yaka okoyebisa biso makambo ndenge oyebeli témoignage oyo ye akopesa biso ndenge bafandaki na papa Simon Kimbangu akoyebisa biso ye moko akoyebisa biso na ntango nini endenge nini akombeli ako na nkamba ye azali nani tokoyoka ye po aboyi na ye kokende na makambo oyo. Mbuta mundu loba nani yo ozali nani? Ngai azali Sirvea. Ozali Sirvea kombo na yo nani komo nyonso tala kuna aakulubanakumitatamwanavimusantu ngai nazali jakuwa lufuma mbuka na ngai Chikapa mbe province Chikapa bakangaki ngai musala soda na Chikapa bacinde ngai promotion na Lubumbashi nalekaki president Mobutu azalaki caporal na UFO tata yangenda secretaire gouverneur na Kananga bacinde ngai promotion kuna na Lubumbashi mokolo mosusu tovandi boye na kamasha tomoni baye na tata oyo bakangi ye miyololo na maboko mosusu na nkingo bisuluki mwana bantu abomi mutu azali muntu ya liboma basoda mibale baye na ye amobatira muntu ya maji oyo akulimwa bapesi nkumbu muntu ya maji mbala moko tangu akumi boye na 3 atali kati na basoda mwana ngai mwana ngai ngai nalibi na Kiswahili alibi banasema huku mtu ya maji alafu mtoto yako nye nani yalibi mtoto mwana ngai yo alibi na ngai boni abiyaka na kei uzana mwana alibusia mubali ngai tatana buta kana ngai mbali te mwashi na ngai buti mwana alibusia ya mwashi ya mbale ya mwashi ya misato ya mwashi alibi ngai ye na bingi mama yi masemo kata Simon Kimbangu atelemi afukami na makolo ya mama masengo mama atelemi asa kutala ye alibia tata Nzambi buloko nuza msala ya pamba ya pamba pesa mama wana libumu abuta mwana amwashi so ngani za kufira mindele bazala mtu mwindu mtu mwindu azala mindele mtu mwindu alu ngwa ilamba mwindu na miso wa iba Nzambi na ye pesa ya mwana mubali sika otetie na kasho tango tukulala jamu bubele ngai abeti mwana ngai fungula ngai na fungulie ayi na pesa kicha bite na kuvanja na kichi tenga bipani abi soko na kuvanja na kichi mabele kunyenga na bantu kufa bakola muka ngai na tunyi yoza ni nani abi mwa Yesu uroa di monde ngai ah mtu mwindo uroa di monde wi na kufukisa mindele bantu mwindo bakuzala mindele mindele bakuzala bantu mwindo ngai kufukisa bango ndegini na kupesa mtu mwindo jiloba tesa kuvanja ibanga alubina ngai mwana ngai kubeta mwashi te soki mwashi ayoki nkanda yofukama senga ebulimbisi mwana ngai soko mupa ya kumi na ndaku nayo abima na nzala te sumba kafe bondela mwemele na ye soko ozangi kafe tumba mwandambu ya songo upesa ye akumi kula kisanga ebulingo tuwandi libanda ti ngalibina mwashi na ngai mama sala mwandambu afutu pesa mwana bantu balibi muntu ya maji akufa na nzala yalubi bo salila ngai na diki ya soso sika ba balambi fofo na ndamu ya diki ya soso na mai alubi pesa mwana binu ya mwashi wana asimba pesa ngai zake na mwana mwashi boyi ya mwashi asimbi mai apeshie asimbi fofo apeshie asimbi blogu nusu apeshie ali abimesi ngai na tunie abo tufandili banda bamindele bakumona bisute yalubi bakumona bisute na pesi bango pongi
Mundele azaki kubatia na buloko bwana kano ya beri. Tango bwana kano alunguli bazungisi bwana Kopman. Tufanji na yewana. Njoo kande, tango tufanji ni papa simoki mbangu. Azari kukata nga imbula na nga nyoso ya kuzua pasho. Na zua kambongu ya pasho te. Tuse kufanda na ye, tuse kufanda na ye. Sikawa, kulu mususu, na defi mbongo 1,000 francs ya beji na mamoko na kama militari. Sikawa mama wana, basa kufukisa ye, alibi, akende, aza kutungisa ba militari. Nga alibi papa, tala, mama wana baza kufukisa ye na kama militari. Bafuti bisute, bongo na kuzwa mbongo kufuta wapi. Mwini papasi mwoki mbongo wakumina, mukandala nga ya musala na buloko. Ye mtu ya prison na kasombo, bisu na kama militari. Nanya pesi ye mukandala nga ye. Abi tala mukandala ya ngoyo. Ufuta kie na sanza yo. Na mikono ya sanza, na sana chile na yo, ufuta kie. Mama wana kenda kibumpuru wana esilaki. Tanga tufandi, bon, bayi kulungu langayi, miite alibi kenda na yulo logara, uzo kuseka na simo kimbangu, mbele utia na raporo, waza kuzua fimbu, uzo kuseka na yulo kula kamaladi na yo, batinde ngayi, miite na yulo logara. Tanga kenda yulo logara, na zungi, alibi nangayi mwana ngayi wana, usi usi sambula na yo, kenda kutika msala leta, usaje na ngayi, nechi sirve yoi. Sekawa na lanjima lubana ye. Bon, awa uze kenda kuluba peperi ya chikapa na kufukisa mendele. Tango na yake na chikapa na ibisi batu pepele, bari baga, tika makelele. Mtu mwindi unya za makashi ya kufukisa mendele, bakanga biso. Kala mingi te, papa simo kimbango na lubumbashi, lumumba azui mpepe na kisangani, na katele na tongo. Bamendele buke ndepa na bino, tukubina zabire biso mtu mwindo, buko noze biso mingi. Tango waza kuluba boyo, bama karkasi bamimi. Ale, bafukisi mendele na kishasa, batumbagi na aveni yolo. Independence, wana tuzana yango. Maluba pasi mwoki mbangu, ikukanyi, lukula lubakite na kufukisa mendele. Lukula, sigawa mtu mwindu, akumi kutamula na vatira, akumi na ndaku minene. Beso bantuba yake na sangoyo. Angwa, akufikuna na Lubumbashi, abutami na ngombe, akumi changani, ake kufanda na mbuka nangani na chikapa. Tufanda kine na chikapa. Sikawa, tukenda ye Mubembo na Kamonya bandoki ya katolike basangana kia bitubu maye yesi mwoki mbangu te mwana ya yangendo hoyo ya alubaki banangai butia mwendo ya kolima lelo bandoki baka tangai mutu buti mwendo ya kolima ufunguli porte na fenetre asumbi afandi boy ale bandoki babeti simbula ngai mwashi nangai, nasemeke nangai, tukamati tole ya andako. Alibi, yukulungula, baki nda kubuma mkunjila biso. Bayindi simbula jibanda, wabeti bisumula mwakashi, wabeti bisu kake, pa! Babeti mususu, pa! Babeti mususu, pa! Neya, sika mbule katani, papa simo kimbangu wapimili banda, albi, wishuwe, bisturu bituzi vikituara. Ndeli kambo na mwelake, na wakambo papa simo kimbangu, yangoa na tata sika na sengi oblimbisi, na zaki na musala na prison, soko na finga kiyo, soko na beta kiyo, limbi sangayi, na ibaki te, leru na sinaibi, yozari mulimu na zambi, yangayi, misangayi, na bakoko langayi nosi. Mukolo kufanda na kicha bukundi, kubusa langayi, kumu langayi te. Sibu inakuliza tatamwane pilibu santo, amen. Tupetile maboko. Buta muntu alongole nyongo na ye, ukukosonga na yupo. Azane yango na ndagu na ye. Foto na ya chikapa. Bukangamaki foto na chikapa. Bukangamaki foto na chikapa. Kanga kai foto na chikapa na ndagu. Asantra. Ayina yango, izane na albumu na ndagu na ye. Merci papa. Ukukosonga na yupo. Oyo mbuta muntu nengeli kamba yeko loba oye zaliete bakendaka na papa simo kimbangu kyangani na kamonya nde kuna bandoki oyo bautaka na malanta ba musicien ba ibi malamu
batata mantweki baibi malamu. Ona 5 mwa tango papa kena malanta. Moi makasi. Sikwa. Papa nana zi parole te nzoka nde bando kia mokili mobimba. Bage kusangana na malanta kune pwete. Bateste bokasi. Ya mulimu wa papa dianginda kuntima. Tango ngonga yeko kipwete parole, papa azwa parole, papa azwi parole, asiliki, papa misiple baibi malamu, papa mantweki, baibi malamu na mukolo wana, kusilika papa mfumalonga lui direkte make, boyeko bundi sanga awa. Bo? Tukula boyeko bundi sanga hii, tike tene lak sabino. Na batu wa bandoki, ba maji, ba mayela ndenge na ndenge. Lukula basalaki wana, baba fumalonga lubiete, tikete. Na sala uye kwa kipubo, na lakisabino suki na zanani. Tangu alongolika kamontu, papa firme, wazalaki pembeni ya muni ndenge papa kumaki, asimbi luboko papa. Papa lingo salani. Faki uye. Ibuna da kadile. Itaki bongo. Antre taba misusu bazala kina papa. Bahuta kine na nkamba wa. Bazala kipe na mulongo na trebini kuna. Tauba monika. Papa longulika kamontu. Wangu batu bapaya. Bahuta kame na mboka msusu. Msusu bahuta kame Brazzaville. Zamba wana ya malata. Bahibi angote zumbu. Wana ndenge bakota kakuna. Ale balako pe mbula bakake. Me, loko la papa firma fuka maki. Asengi boli misipa papa. Papa tali, ah, mwana. Nzo kandepe, kuna papa semo kimba unkiangani. Atalipe kubunda bitumba ndenge tata muta muntu azuliko tukolo bao. Ibuna papa. Ibuna. Chica, yo me voy a papá loba. Es venga mal loba. Tatuyo a salir mucho. Tú llevas ni bien, bien. Alors, negue papá pesa, saco loba. Tú quieres ganar para mi escena, camonia. Butuana menace. Bakonji akuna banani liputa. Ba chef kutime basaki reno na butu. Basala test. Wena ndako bapesa ki ba musicien. Ezaki ku pasuka. Fante mo ma kasi. Alors, ba musicien suki ba liaki ndokite. Meme oyo balinga ko pesa kado epa na ngai babomia. Batamboka ba siliki. Baluki meme na bango bazomona mote. Bamisie batiango na programme. Menace ya mbula nde wana mpepe bandako pe ya mabe ba fante. Puisque ce sont ah ben monsieur bon mon appassement ah ben alors maintenant boulet ici na butuana tongo etani boka mobimba ba chef kutime wana ale ba yeko talanga tout le bien à votre balati ma puta na bango benini to yo félicité yo la sale nini to yaki kotala yo na butu. Ya wana tomeba kimbola makasi. Wana tata siroya uyo pia zara kiwa. Ya wana temwanele kamuwana.
sinote awa bitumba kuna na zaki na bitumba kuna na kina kina 88 tuzaki na bango tuzako tamola partout pona ote ya bandimi pomo bule salama kuna zaki ya makasi bande kuna biso bapende na bachoko bazaki na bitumba kati na lingomba papa tinda kibatu bele po basi sali kamo bazaki koko kate ngane na kenda kina 88 ale tuyokani na sengi plan ya ndako ya papa tutongela papa mfuma longo ndako pwa ya kuna me reposa pisi bango batwana me ndako na opesa me ya ye moko ngana kolala ngote tina nona de papa tiki biso c'est vrai tikali kolala ngote tu ikomaka kanda kuna biso ti lelo yezali isolo nde za kinde watango na muni aza koloba wangu tatoyo na yebi na yeba ye banda kala batu bayaki kofungola nzela nkamba ezaki bango mwata mwatu senga. Akomi mpaka. Akeye. Afanda na ye. Tika ye. Ndeza la kinde wana. Awa papambeza na malanta bitumba. Biso kuna pe bitumba. Batinda ki batu misatu. Ya mabe ya bandoki. Bayoko bunisa papa awa na nkamo. Metangu wakumi na premier poste bakukite. Demi tour. Tangu bazongi kuna na mboka na bango moko akufi. Oyo batikali bayoko pesa sango. Ah, tuuchi nkamo na butu meto kukite tozongi. Okay. Papa mbenza continue makamu na yo. Do ezalaki bon. Merci papa. Oyo baki kosuka na premier poste wana bautaka na kamonia na Kasai. Bake epaya papa simoki mbau kyanga niketoke ndaki misato. Me moko akufina nzela toke ndaki nde komeka na nkamba. Biso mibale nde teyo kopesa témoignage. Ke kuna na nkamba penza liseki ezalite. Yango ndenge na lobaki tokolanda maloba ya papa Fumalongo. Ezalaki na 1989. Ye papa Fumalongo alobiete patata na ba mama. Toyebiete ya solo ndenge toye kufana na nkamba. Tokomi na sanza misatu tofandika kao na nkamba. Soki zalaki eke teyebana kiliboso eke toya kofanda bo ndi mingi baboya kiko ya eza la ba responsable donc ba representant ndi mingi ndi baboya kiko ya